Mais ba ambassadeur kuna Mbiya na Mompito na. Mbiya, Mbiya, MC Mbiya to Mbiya ka ya Mbiya. Mbiya ya Muluba, ambassadeur na Portugal sous Mobutu na 1996 na mars, akamati mwasi na nga, alali ye na kati ya ambassade. Mombito pe, Mombito ya Mongwande, akamati mwasi na nga, alali ye na kati ya ambassade. Sikoyo basosa ya ndeko ya Kasavubu alobi: "Ngai nakopanza secret na bino ndenge ni bozolala mwana mwasi oyo." Mwana mwasi wana balala ye deja na tata leki na ye na Kingabwa, na rue de Wamba numéro 10, Kingabwa, rue de Wamba numéro 10. Mwana wana balala ye deja kuna. Akende na CNPP, badocteur ya CNPP balali ye lisusu. Badocteur baza na responsabilité ya dossier ya Onya, nkombo na bango Musa na Kazali Tambwe. Balali mwasi wana. Mwasi akende na ISP Gombe, balali lali ye. Bâtonnier Kisimba Ngoi alali lali ye. Mwasi aye kose retrouver na kati ya Portugal na Oyo osalaki? Ha? Yo mpo osalaki eni? Nasalaki ye na ndenge nini? Nyonso balalilali bongo, oyo osalaki eni? Osalaki eloko te. Aza mwasi na nga, na tie zemi. Sikoyo azwi zemi wana, adéclarer ngo su bamama oyo basi ya mobu. Wana na point bato bazolalala ye na sisa na point wana. Nalobi na ye: "Kende na Portugal, mona chef de police, funda bango." Ake na chef de police, kombo na ye Pinto. Pinto mpe alali ye lisusu. Nalobi na ye: "Kende epai ya mupe ya immigration." Ake epai ya mupe ya immigration na Sebento na Portugal, Telese Verissimo. Telese Verissimo alali ye lisusu. Akomi mwasi oyo alala oyo ala.